favorable. Moi, je suis très Je suis allé à la maison. Merci beaucoup maman na mutema na mutuna na yo. D'abord on engana rappeler na bande konyoso oyo baza ko landa biso pe na ebite soki mission na bino ko le kakaka le loto ko le kasima ya lobby parce que message na ngai ezali que lobby tozana devoir patriotique ya ko soutenir ekolo Congo. Je pense que Bakonzi a parti dans Ngaï et Sidé. Secrétaire général a Sakomeli déjà gouverneur et à ville à Kinshasa en termes d'information. Donc, lobby a parti à 8h de Rosala Nanzela. Et ça, du peuple, Ndeko Martin Fayoulou a Sengi na Bissonio Soba Congolais. Ozala na majorité, Ozala na opposition, Ozala non aligné. Ozala non indépendant au TKK lobby côté KT. To soutenir mboka na biso. To soutenir pasi oyo bande ko na biso ya est bazoyoka. To soutenir bande ko na biso ya minembwe. Mais pona zonga na mutuna na yo. Mama likambwana ezali nungu nungu te, ezali projet. Ezana esika oyo bandaki pe bayebe sika nini oyo yango ekosuka. C'est-à-dire que biso ba Congolais ceux qui to sangli angleté tokozala tokosutuka ndenge balobaka na lingala pété. Donc c'est une réalité lelo tomona mwana mboka ministre ya décentralisation kokende ko installer commune rurale wana ya Milembwe oyo ezali lokola na lingala pete lemba ekoti matete ekzui ndambo ya kisenso ekatisi maya njili ekomi na ngambo ya njili pezui ndambo na ngambo ya masina pezui ndambo omona wapi commune rurale ezala modele wana. Donc tomoni yango ke ezali plan oyo ya mabe ezali contre république parce que décret oyo ebimisa ba commune rurale wana ezali oyo gouvernement ya république azwaka na nzela ya mwana mboka matata ponyo wana zalaki premier ministre mais sima ya mbula mibale décret wana ezwaki na 2013 sima ya mbula mibale bango moko na conseil des ministres bayokani te ke ba sursoit décret wana eza lokola ko suspendre mais malgré ba lobaki ke to sursoit yango to moni ke lelo bande ko bakeyi es bakendaki na ndingisa ya gouvernement eza mutuna munene oyo toza ko mituna mais mokonza mboka lobi ke ya yebaki yango te soki eza bongo ndenge yo tuni na mutuna na yo po yebi oyo kaki. Wana zali moto ya yambo oyo aleki biso nyonso na information. Oyo ekosalama na nord, na sud, na est, ouest, ye il faut ayoka yango. Mais soki ya yebi yango te, c'est-à-dire que ba responsabilité, il faut ezala établi. Ba sanction, mama nazo répondre yo kitoko. Ba sanction, il faut ekweya. Mais na landaki, na nzela ya ba réseaux sociaux, awa lokola nyonso ekomi fake news, soki ezali ya solo. Ezali message tweet auto benga en français
ya oyazali moko ya molobeli ya gouvernement aloba ki ete bango bayaki kokuta décision neza bango batu bazwaki yango te bazo exécuter yango kaka. Mais wana zali muto yo engageaka gouvernement le porte-parole ya gouvernement soki lukambo ezali ya lokuta to ya solo tokoyoka yango pai na ye. Mais oko suspendre le loto yo ki ba suspendre mais toza na na confusion moko total suspension sur séance nini tozo yebate bongo mokonja mboka ko suspendre kaka décret boy makambo wana etali ete soki lelo biso tozo loba peto tomboli mongongo na biso ezali po ete lelo premier ministre akoki kolobake abomi makambo wana na nzela ya décret. Soki bako sala yango te seke likambo ezali. Mais soki bango basala yango te voix oyo biso to tikana nango ezali kaka voix ya bazuzi. Mais yo tango yo zolo bananga ike mokonza mboka lobi ke a suspendre makambo wana ako suspendre yango lolenge nini tango bande kona biso banyamyenge bandu barani bango pe bazali bande ko le pouvoir démocratique yango ne seli ete nimu wana ke mama toza na haine na mutu te pe congolais azalaka na haine na mutu te to lobi likambo wana il faut batala yango malamu ezali likambo ebandi lelo te. Mobutu ayebisaki biso ekolo bo moko tolingi ekolo na biso ezala moko soki eza na bandeko oyo bawutaki bipai na bipai bayaki na mboka mibeko ya mboka ezali bapesi bango esika soki bakosenga nationalité basengi bakolanda bakondisyon oyo mibeko epesi bango mama bazombo bavanda mbula na mbula na mboka oyo yoyo kama kama biso toyebi bazombo baza banani mais bavanda na mboka te biso ba oyo tovanda na mboka msusu te batebele bakonzebele bazokamba biso bavanda na mboka msusu te ndenge bavanda na mboka wana ekomi ke bazwa lisusu na mabele te bongo te tolobi likambo yo tokoyeba pona nini kaka ezokende ba suspension kaka ba suspension ba surséance pona nini bazolongola yango te et pourtant mutazali akoyi kolongola yango voilà. Tomoni ke oyo ezali complot contre République démocratique du Congo. Lokola ngana za mwana Congo, iyo za mwana Congo, pe baye bazola na biso baza bana Congo, lobi tozali na nzela. Eza constitution na biso mutu epesi biso droit ya kosala revendication to ya kotelemela likambo moko songolo, soki tomoni ke za mala mute na nzela ya kotosa mibeko ya mboka. Parce que la manière de pour la démocratie, et ça n'a pas de comme ça, la démocratie, et ça n'a pas de comme ça, la démocratie, et ça n'a pas de comme ça, la démocratie, et ça n'a pas de na yebisa yo ke ndeko Joseph Kabila a dirigé Mboka pendant 18 ans. Ata ko a dirigé Mabe. Azali mutu ya ko négligé te. Parce que Mboka oyo ezali na besoin ya batuba solola. Totala tango tozolo ba crise multiforme. Pe aigu. Persistante même. Ezo talisa ke eloko moko na mboka ezo kende malamu ezate. Soki ozo tambola na nzela ta na nzela ya transport, yo okanisa ozo kota nzela ya lifelo. Mozozonga na ndako na yo. Moto epai, mutuka epai, sans unique, sans immatriculation, casque ezalaka te. Balaki. Donc, ozo kanisa ozo kende lifelo. Nyonso na mboka ezaya zongi te kote msusu paraza na mbongo te kote msusu bayebi na bango kutu te ke klase kozonga ba ensegna bafuta bango te ba mesure barriere oyo mokili mobimba lelo elingi ke to lite contre COVID mais tozo vivre na mawa ya nzambe. Merci na docteur Muyembe oyo asali ba effort na ba personnel soignant oyo basosunga biso parce que bayebi ndenge ya kotraite bokono mais gouvernement oyo mama eza pasi tokomi kobanga est-ce que COVID ango ko ya ko panzana susu te a partir à bana ba koyela biso ngona banda kute nous sommes inquiets honorable
Il y a quoi comme Moïse qui a félicité le président sortant JKK. Olobi qui a monté à féliciter. Moi, je suis un peu plus réuni. Loba, on a un lobby, maman. Na lobi ko dirije na bandeli na bandeli na bandeli na bandeli ko dirije 18 ans na ndenge ya mabe ya dirija ki ce n'est pas un rien na lobelona na lobi na bandeli ko dirije pendant 18 ans na ndenge biso to yebi ke a dirija ki mabe eze loko ya pamba te eza eloko pe ya ko sakana ngo te lelo biso tolobi boye mboka eza na crise crise ezali multiforme pezo si la te ba institution ya Kabila parlement ya Kabila gouvernement ya Kabila ba assemblée nini provinciale nyoso ya Kabila ba entreprise publique ya Kabila mboka okende liboso ndenge ni il faut to vanda ba okuna bazana coalition FCC cash biso tozali na lamuka donc na français ba benga ngo partie prenante. Bon, vendez si comme moko botali, ma kambo yezo ke nan mboka te, bo bongisi. Oya koye la rabiso, o to ko kende l'inscrutin, nan nina indirect, scrutin indirect. Oya koye la rabiso, o, loi, gari, sakata, minaku. Oya koye la rabiso boye, non. So ki moutoua dirige a sali mabe, bo kan sate ke nyoso yza ki mabe. Nyoso yza ki mabe te. Azayi pe nan mabilo kone ya bien. Oui. Yango, tu as que peu perdu de babi que le président JKK Fala Zong a soussé en 2023. Et allié, ce qui est élection et salami, Nandenge et Longo Bani. Pour Bango, Ateza Pembe. Ce qui est Bango Balobi, Eza Jaune, Balingarabatino, ce Balobi, Eza Jaune. Nalobi, Yom Topesi Moutou, Opesi Réponse. Naebi Sioke, Batouana Yozomona ya FCC. Ce qui Balobi, Miro Yozomona Pembe ou Balobi, Eza Jaune. C'est-à-dire baza bato bandimara likambu na pétété. So to kendaki ba élection. Eza po bango balinga ite po biso population to décida ki. To tchaki pression, nous avons insisté. Et lelo to ko insisté parce que to linga mboka na biso kufate. To so insisté na likambu na dialogue parce que to linga mboka kufate. So ki yako ya mibe ko pekisiye. Aza sénateur a vie pekisiye. Mais so ki baza na mutu mususu te. Ba moni yo kanti penda to organiser ba élection penda transparente. Yako yibe zate, yako triche zate. Batu bako vote, batu basali mabe. Ba vote ka selon bilan. Eza loko la bawe bazo dirije le loyo. Yo bilan na bango zani. Yaso de mouto si la kate. Bile zani. Yep sanga elo na malonge zali. Elo goni na malonge zali. Lo bibiso to zalaki na conférence de presse. Ndeko Martin Fayoul atunaki. Ndeko kamera zawa. Bino ba journaliste. Si bo yep si biso. Pour sa la rappel ba investigation. Peuple pas zalak informe. Aza wapi. État de droit. Et ça, au peuple à l'ingi. Moi, je suis parce que tu as la malade, je suis là, je suis là, je pouvoir entre nous et tout. Et nous, on a. Moi, je suis là, je suis là, je suis là, coordonnateur suis là, je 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 suis là, moi na mboka Jean-Pierre Bemba Kombo moi na mboka Moïse Katumbi Tchapo le longue bino bozala kaso bozo sala to passation à pouvoir na mune ko na minga moko songolo mpaka la bango ne so bazala mune bino de ki to mona ki kaka bino mi bali mais yo lelo yo oyo rotuna nga mituna mama mutuna na weza malamu me bino pe il faut bosunga kabiso parce que ce que zana moment oyo la mouka ba signa accord bango nyoso de quatre leaders baza physiquement présent et zaka mbala moko parce que chat ya la mouka et lobi ke ce qui moko azalite bakoki ko remplacer yo monaki mama bazayi bate mama bazayi ba yaki ko remplacer nani non ce n'est pas après o monaki mama bazayi bate mitune za yo mais mama bazayi bazalaki ndeko mwando azalaki ça dit que le président Moïse Katumbi azalaki présent le président Jean-Pierre Bemba azalaki présent à travers représentation na bango. Nyoso wana batu balingi ba diviser la mouka. La mouka eza ya moutou te. Eza ya Jean-Pierre Bemba te. Eza ya Mayotte Fayoulou te. Eza ya Mouzitu te. Eza ya Ndeko Moïse Katumbi te. La mouka eza libiso population batu tolobagi ke. La mouka wane salama. Le leza plateforme politique peto ko continue combat. Combat na biso eza na ba axe nango. Ko sauvegarder démocratie. Ko sala de sorte que constitution na biso ba bouka yangote. Comme mes peuples, Nanzela,
ya makambo ezali ya malamu po peuple habita espoir ya population lelo ezali la muka mama donc passation ya pouvoir et le kaki kitoko oyo nyonso ezali kolobama bomona kyango lobi kezala kite. Vous avez suivi communiqué il y a les quatre leaders en 15 points balobeli makambo nyonso oyo ndenge mboka ezotambola peto singi que tokutana de façon paritaire. Bino bandeko yo bozo kamba boza wana. Toza na besoin de partage à pouvoir te mama. Mboke zo kene malamu te. Mboke za ya kobeba. Hein? Mboke za ya kobeba. Zo mikro na yo. Kende pa ya bato baza ya nasa ya nzete. Tuna bango so mboke zo kene malamu. Ba papie za ya nasa ya libenga. Musale ozo wapi. Mboka woyo batu nyo so bazo koma ba chomere. Musale ya malonge zate. Mboka woye tambo la rabia yangwana. Mboka woyo klase zate. Mboka woyo sante zate. Mboka woyo sekirite zate. Ni le tigali. Ni netigali. Non, on ne doit pas être fanatique comme Ndeko Martin Fayou la Lobaki. Toko ça la fanatique té. Tout ça la fanatique ya batouté. Tout ça la fanatique. C'est comme ça que en tant que patriote congolais, na lobi que nous devons aimer notre pays. Au-delà ya ba parti politique na biso, c'est d'abord la patrie. Mon amboka to ke ne valé même bien ko sou ki ça. De l'Itoyeba, association dynamique climat Mouza. Ils ont dit que tant la bonne bonne peuple ça ça la réaction mais Mikolo tozo mon climat Mouza zali ko la zali ko yokana te dynamique tozo comprendre tes amis. Ko yokana ko moneza makambo mibale. Naza d'abord membre du parti politique, secrétaire national la SID. Mais naza moko oyo lokola constitution lobby, naza membre à plusieurs associations. Pe na dirija ka association oye portara ko monanga dynamique le mamuza association neti lokola asbel ezake loko ya koya ko sala ba publicité te ezale loko o mona musala ni ne salaka pe ezana musala oyo ezali lelo na terrain pe batu bazon di mayango tozaka na peut-être na mosolote toza peut-être na soutien te mais soutien na biso de la gaga ya ba membre parce que to kotizaka to sali pe makambo oyo zo mona ke batu mukile ndimi. Neti toza na rentrée scolaire boy. Toya osunga yote po yoza na mosoloza journaliste, quatrième pouvoir ya mboka. Toko sunga batu oyo azata na moyen rozwa kayete, azata na moyen rozwa bikite to kosunga ye parce que lobby ya koki kokoma mutu parce que azwa ki kayé parce que ayoka ki azwa ki moyen ya kokoma parce que kenda ki na etelo, etelo pe komi ya ofele ata na classe moko komi na ba 150 bana. Soki bala ki se ba otambu sa ndenge nini salaire payé pas a NI ba benga bango. Salaire est à la rater. Tu es habité. Ceux qui formation là-bas ne vont pas mais bah qu'ils n'ont pas vendre la c'est. Bah vendre là on a c'est n'importe quoi condition vas-y vendre. L'État zongi si classe a tché à ta cantine été y a reçu quoi maboko. Après voir bah cash n'était pas na bana. Chaque jour reçu bah cash n'était à 500 francs. Bah par exemple bah ça n'est bon. Bah ça n'est monté. T'as là bah école t'as ban ya sika. L'État t'indite. Ah bah qui s'est abanté. Bon, bah, le classe au fait, les classes au fait, les wana, et bon, ma, ndeboye, biabana, et bon, ma, ma condition, y a travail, y a enseignant. En tant que parent, te saluera toujours mesure, y a gratuité, parce que ça, la constitution, n'abisso. C'est très bien, c'est une très bonne mesure, c'est encourageant. Mais ça, n'a pas failli, belé, il faut améliorer. Bah, failli, wana, il faut que bon, il s'y sinon, on a l'iro, t'as okende, t'as comme moi, on a eu examen d'état, et puis, comme, je suis terre, hein. L'iro, t'as okende. Parce qu'au nom de la gratuité. Alors, ça aura servi à quoi? Honorable, un message nous relancer pour la population, pour la marche Yalobi. Na lingina mona mutali boso yo mama. Na lingina mona yo ngana Pascal. Na lingina mona yo mutu ya liboso ozala na marche wana. Na bengi ba Congolais nyoso. Na bengi bango pe na yebisi bango kezali cause nationale. Donc to marcher ensemble pour na intérêt ya mboka na biso. C'est pour la poursuite qui ça pour la dynamique climat mouza pour la moutamouli à votre malobi pour le malobi mais ça n'est pas le meilleur pour le banni donc moi il aurait à souk à pour la dynamique climat mouza la banne à essayer banne à la moukamou n'a pas une population à Congo Mobimba. Et si vous allez, vous allez à Matadi, vous allez à Ouvira, vous allez à Boutembo, vous allez à Kikwit, vous allez à Massimanimba, dans le lobby, tous allez. Na balabala
lobby ezali marche ya unité nationale total sana mukilike to lingi mboka na biso ezala ekolo se moko. Merci. Voilà, ok, merci beaucoup.